Banzembo misato. Bienvenue dans Psaume puissant de protection et de victoire. Un temps de paix, un souffle de foi et une rencontre avec le Seigneur. Installez-vous calmement, ouvrons maintenant nos cœurs et laissons sa parole nous envelopper. Yahweh abikisaka. Nzembo ya Davidi. Ayembaki yango tango azalaki kokima Abisalomi mwana na ye. O Yahweh, banguna na ngai bazali motango boni. Banguna boni oyo bazali kobundisa ngai. Ebele bazali koloba na ntina na ngai. Nzambe akobikisa ye te. Nzokande, yo Yawe ozali nguba pe nkembo na ngai. Yo nde omatisaka lokumu na ngai. Nabelelaka Yawe pe ayanolaka ngai wuta na ngomba na ye ya bule. Nalalaka pe nazwaka pongi. Nalamukaka lisusu. Pamba te Yawe azali makasi na ngai. Nakobanga te atako ebele ya bankoto bazingeli ngai na bangambo nyonso. Yawe, telema Nzambe na ngai. Kangola ngai. Beta banguna na ngai nyonso bambata. Buka bato mabe minu. Kokangolama na ngai eutaka na Yawe. Tika ete lipamboli na yo eumela kati na bato na yo. Banzembo misato. Si ce moment vous a béni, alors abonnez-vous pour ne pas manquer nos prochaines vidéos et partagez cette grâce autour de vous afin que d'autres cœurs soient touchés. Dites-moi en commentaire quel verset vous a le plus parlé aujourd'hui. Et à très bientôt pour un nouveau psaume puissant dans la paix et la présence divine.